ni mutu nwana okanguba Kofi yaka kolela papa na ndenge kolela papa na pazabe papa na ngai pazabe kilo na ngai Kofi ko sakana na kongote sakana na bamala na ngombe o basola na yo na Kofi ko sakana na kongote sozo kasakoye batindi yo mission oya kumeka bitumbo Kofi okokima poto Omoni ngai na kubimisolo katite industriel plus de 50 000 Congolais bakula noti na adresse na yo kosakana na bitumbo te Kofi o misike linge banda o sous producteur ya Jibira Mesesimo o le 1er janvier Jibira kobeta na Zenith après Kofi kobeta boya bo meka biso feto sambisa bino na contribution au Bosali au Babobi Barossi Mukeni ba Lem Moloto ba Florbert Tchebea ba Fidel Bazana 428 mona Kofi toko sambi sabino na ba tala mwana na ba waze croire boko samba bolingo bome ma distraction na poto yo katsu ba malanda ngomba na bazo bazo teka Kongo likolo a soso ba responsable mobima Boya poto kolandaka moningo na bino mbali bokomi bambua bazoba to bundi bitumbo to kasaki boko comprendre mais tele bela ba esclave ba esclave bozola ndaka kofira mutungu ba escrow oya yemeli kana me ba nzembo ebele bino bosaka na Congo po Congo la komine na dimasho ba soudanete Congolais comme une dimension y a pas Algérien te y a pas Burkina Faso te mino ba Kofi na bozo y a ka ba poto ba tope ba zo la na ba zo kanga la ba photo non na mona na peuple moko boy nyama peuple ya esclave mais c'est si mot yo za la problème na Cameroun o ko bwa ka bomo na pa ba Kofi soki ba tinyo na Félix Tshilolo Meka okokutana na yango. Na bino bato tu bozala sima Kofi. Boko kima ba France wana. Boko mona kanda ya peuple Congo. Biso tozole la bato bazo kufa. Yo zoe la biso ba mbruyema. Oza normalite Kofira. Oza normalite. Boye misa Jean-Bertin Jibira. A mekate po kokutana na yango. Toye misa di bino. Miziki na bine de ki. Ba Kongole a yumbi te. Et les qui ba Kongolo ba kufi na kasaite et les qui souffrent sa peuple Kongolo ba ero na mama yemo na pedrati ya kalebele na l'hôpital bonde kuna bangalemba ba Kongolo ba zo kufa po bazani chasa makila na chasa amai soki bino bozo oka bo bela kada no te bozo mona ke bo somba liwe e pa nzambe mais yo Kofi papa do tuma yo na lale Papa est balade, l'obi prenga na okende, yo pa okende. Bo otike la kongoni, yo na ba wele na na ba waze croire. Papa est ba kufa, taboule a kufa, pepe non ba kufa, bipole a kufa, dido yon ba kufa, jo poster a kufa, jompo ya kufa, pepe kala a kufa, pongo lo va kufa, abeti masikina kufa, do, ba mari misa ba kufa, do, ezo le ke la minote ke, To kasi boko change, bino boko kasi ke, boya na violence, boko kuta na violence ko. Boko kuta na la violence, awa na kata ba poto. Boko kuta na la ba violence. Ya momo na le kati pepe kongo.